Wana akomi kaka so olingi naloba, zwa numero, benga ngai po atala numero ya poto bien ya Congo po akokoso bien. En tout cas, bapesaka nga kanda moko. Bato ebele ya TikTok batondi, ebele ya TikTok. Mobutu, Mobutu alelaki mpona makambo oyo, eh. Moko alobi na ngai: "Nazomona yo, nazomona yo, me namoni obotami na famille ya polygamie." Na katani na koseka. Biso tobotama papa moko, mama moko. Amoni polygamie yango, oh. Sikoyo alobi ya bongo, sikoyo so obotama na famille ya polygamie nde sikoyo esalini botutu. Ah, Nzambe, Nzambe asunga biso. So na tiango navanda ye mpenza ko nalandi ye, nayoki ye, ngai abi te oyo aza motu to te, azoteya boye, botie ye mpe en direct boye, biso mpe kuna tozoboma ye koto Baza ebele. Wana bato ka papa sa.